Papa Uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo Television na Suisse ozorudu gwankunga mimbodi ima théâtre mwana mambodi landa YouTube Television. Nakanisi biso tozwa ntango mingi te na Kinshasa. Ngai na madame tokozonga na biso. Nakanisi bomoni na mikolo bambula nga nasali na poto, ndambo nayaki nango, motu nyonso aza satisfait. Tout le monde azwi. Madame anakati bomoni apesi privilège na famille na nga, abi te biloko toyaki nango pesa no na famille na yo nanu, bato baza satisfait. Ntango tokozonga tokosala sukoli mpo na famille na ye. Bomoni ke mwasi nga aza moteya malamu. En tout cas, tout le monde Bino azwi. bomoni oyo azwi eloko te aza te o te Basapatu, bazwi basapatu, bazwi batelefoni, bazwi bopambola biso. Et surtout pour la semeki na nayeli barobe ya kitoko, baperike, mapapa mpe ya kitoko na ba change mpe robo, longola robo, olinga robo makasi pourquoi? Nayelaki mpe telefone chéri, opesi kengo. Azoki na telefone. Eloko mingi mpe ekangama moye mwa mobali amoninga ya nde azanga makambo ya soni eza te. Mais avant kutu ye ndeko na ye mobali oyo lava uta poto ya Judith Diaz à partir ya France kuna atiaki koli atindelaki ye, mais ali kolata bilamba wana te. Judith atindelaki ye koli ya bilamba. Mais aza bilamba ebele. Judith Diaz atindelaki ye koli ya bilamba, mais tala bilamba oyo banda kangama. Judith Diaz bilamba atindelanga eza kitoko, mais ye atindelanga to bilamba mo ezosukanga a so navandi ceci bobezama ngai nazala zoma nazobuna zotira tasoni pa Ya buyi. Bato nyonso bazwi félicitation lava. Yo okamataki sapato? Nga nazwi sapato, nazwi sapato. Yo ozwaki yango nyonso yango. Te, oyo oyo ya lava te, oyo ya lava te. Eza ya lava, mais oyo nzoli boye ya lava te. Eza ya lava, mais lava atalaki likolo na ye te, atalaki likolo te. Yo kokende mokoni. Biso semaine oyo, semaine tobana bonanga tolinga mpena mingi biso bana tonga mingi kopesa jour. So oyebi ke nani Boketu wayambo abaka kotinda koli atindi te. Oyo azalaka musicien. Boketu. Oyo Boketu toyaka na ye pays moko te. Boketu yaka Belgique, biso yaka na France. Ah, bino France eh? Toka pays moko. Eh, ah, ye. Nalinga relation na mobali nanga na Boketu te, nalinga mobali nanga relation na Boketu te, afinga bato pampam akomaki yo. Te wayamba finga bato te, sikoyo aza inguriste, oyebi nguriste te, alinga asanika mpo bato baseka. Humoriste, humoriste. Afinga ni bato aza humoriste. Bokilo, merci beaucoup Bokilo. En tout cas nasepeli, omoni boye eza kitoko. Ufai na poto, mais ozocalcule nakenda kotala babokilo na nga, nakenda kotala famille ya mobali na nga ndenge yango wana ezalaka. Nga nalingaki nasenga boye bokilo lokola transport, lokola transport bamatisi. Otila kosenga na senga mpe boye eza kitoko te. Yango namoni mwa mutuka isunga biso mpe balokola. Yo kosenga mutuka te, oza na bana na yo ti otina mwana moko na poto te. Kosengasenga wana ngai nakomi kolemba yango ye te. Soki lava ye boye, soki aye oyo asengi, oyo asengi, eza kitoko te. Oyo toza na Zaire te, toza na Zaire te, toza na RDC. Eloko Okobota mwana yo te. Eloko alobi toyoki yango na madame. Moto asuka ye butu. Omoni R4 moto monaki na Lyon, R4 Renault 4 babandona bango, tokozwa yango tokotindela ye. Te, botindela yango te. Soki botindela se nga nazwi remords. Papa, totindela papa leki, après totindela. Me kosengasenga ileki mama. Eza nini yango mabe nini eza obuti mwana ngai mpe mwana na ngai? Koloba te mwana yo, koloba te ozali papa leki na ya ye, koloba te neti ngai nabuti mwana yo botema ya yo tina wakenda na famille. Obasokamati eloko. Bobale likambo ya silika eza wana. YouTube Metro Makengo Television na Suisse ozorudu gwankunga mimbodi ima théâtre mwana mambodi landa YouTube Television. Papa, ovandi kozwana. Otuna o te, un problème? Safi. Papa. Ozotuna lokola ndoza mopaya epai na ngai. Yo oyebi te nde lava aza na Kisasa? Lava aza na Kisasa ndenge nazoloba awa, lava aza na Kisasa. Nayebi eloko moko te papa, oyebisi nga te, bango mpe babengi nga te papa. Akamatinga na vale. Lava akamati nga na valeli te. Na ndeni? Ngai noko ya lava. Oyebi ndenge lava aza ya kobeta batolo awa. Nayebi papa. Noko. Ndeko na yo. Ngai mbongo kalasi ezali te, babiangani ngai. Tata azali na mbongo te. Mbongo na ngai ya pasi oyo nakamataka passion na lovanium. Ndambo kende na kalasi na kalasi lava. Nayebi. Lava banda kenda puto mbongo mbala moko pamba atindelaka ngai 20. Tala ndenge tata na ye aza kolia. Tala ndenge aza kolata. Mwana tata nde. Yango wana baloba nde mwana tata nde mwana kaka na tata na ye. Papa ye. Lava ye apesi ngai ata lipapa ya pamba oyo te. Nyonso wana. Amonani mpe na ngai te. Faute na yo. Sango ya pamba kaka nayoki nde lava aza na Kisasa. Nga na Monotanze. Ko regretter na yo te. Kiaku kiaku kiangani kiangani. Bino ba Kongo bolingaka mingi matriarcat. Tango nga na oloba no papa tangisa Bruno na Londres, tangisa Emmanuel Tembo Kanza na Kevin Babin Njila Mule, Nzambe akosunga yo, yo boyi ozowela kotangisa balava. Wana bazali bandeko ya mosika. Kasi yango nalobi matriarcat te Oyo papa. familiare na ngai nde ye wana lave na teli mpe motima. Sikoyo ye wana auti poto aye. Lave ye Mutu ngai na nani yebi te. oyo ye azo soutenir makasi. Aïe, aïe, aïe. Ko regretter te kiaku kiaku kiangani kiangani. Soki o soutenaki ata Kevin Babin Njila Mule nde mbele lelo ozo sepela. Sikoyo mambu ya boye soki mbota metu makengo na puta yoki yango. Eh, yebisa nga. Mama Lonsango. Kadeti Mingwezu na Paris soki bayoki mambo oyo. Lobi nde tala ndeko na bino ndenge ayawa na nga tomonani te bakosepela. Mbuta metu ayebisaka wa makambo ti. Abi fongola miso. Kadia mbuku. Soutenir bana na yo lobi lobi baya ata na poto. Nga pe nakosala quelque chose. Ata Bruno oyo ya Londres abengaka yo ayebisaka yo te. Ah, wana mambo ya kala eleka na Ya wana. kala te, Soki kasi yango nayibaki nde tozongi. nde nyonso oyo ezali te. Ata patelo ya pamba, kosa tema ya pamba oyo nakamati Apesi te. yo te. Lava pe amonani pe na ngai te. Ayebi te nde bandeko na ye bazali awa. Sikoyo si bosombi billet. Biso toyei na billet na biso ya aller retour. Bayisaka bongo. Bayokaka soni ke iyana bayokaka soni iyana. Bakasala yango boye te na poto te. Sala obala. Moke moke tio. Sala obala. Nakobonga. Sala obala. Nakobala kombe vanga aza mobala nga deja azala na poto. Yo. Inga aza mota boketu. Boketu. Yaya. Moketu ayaka na ye so aye tokutani. Totolo. Ya solo yaya ba. Eza ngo ti likambo abomba te nakobomba mpe boketu na nga te. Nakobomba mpe oyo na nga te. Kani akebaka na ketia boko. Yo okoka boketu. Tokutana boketu ayaka to aya na aya na mvula ya 3 heures so aya akiti tokutani mpe tobani na biso atalila mosu te mwana kitata boyebi ta mpo azongi e nga tobima na boketu nga bamuti eyalaba yo te mutata abraham tovanda bino bien chéri hein? Biso ko tozozonga mpo to rejoindre bana. Nakanisi vacances esili fo tozonga mpo mwasi mpo na mosala mpo na mosala mpo na bana classe mpe lisusu. Chérie, sisi oloba Te, loba na yo. Obosaki mpe oyebisa semeki mwana suka aza ndoi na ye. Topesa ye ndoi. Ya zolo ya mafianga ya sa. Oh. Olingi kokenda ngo kokenda ngo kokenda ngo apesi na bisi boye kokanisa bon eza voyage. Papa, eza voyage. Natongaki étage ya 7 niveau na Bibwa. Ye moto kovanda wana. Quel Natongi service. étage ya 7 niveau na Maluku. Ye moto kovanda wana. Ngai. Ozomona absence na nga to nini? Natongi studio moko na hangar. Ye moto kovanda wana. Wana na poto. Soki nde ntangi nalala, nayebisi yo, papa telema, telema, papa telema, papa telema, papa telema. Kebo elinga libema, elinga libema, elinga li- Kebo elinga libema. Lava. Elinga libema, elinga elinga libema. Chérie. Okovanda na Elinga libema, elinga. Elinga libema, elinga. Kebo elinga libema. Vanda na tosolo makambo eza sérieux kobosala babetise lokola ndeko na yo. Omoni Porte wenza Gambela. Eh. Bakoma marché mama appel. Eh. Eh ndenge wana ya papa. Soko avenue etali Gambela oyo yango avenue sport. Eh. Ah papa tosala pompage. Tosala pompage. Lava likambo nini yango boye? Papa soko pompe ka 8 na ndimi yo. Soko ka 8 na ndimi yo. Lava likambo nini? Vanda nanu Mama, te. problème nini? Te. Comprendre te, Ntango tozalaki nayebi seke boye omoni te. omoni na coin ya busu jamais. Eh. Na coin ya busu jamais. Tala mpe ezalaka bisa. motu na ye komi na problème. Pompage, pompage. Babengaka yango wana aloba makambo ya solo. Ah, ah, papa omoni ah, nani omoni na château rouge na château rouge Oyebi na Eh, na Château Rouge? Château Ah, Rouge. ntango tokutani na wenza kale Na Château Rouge. Rouge ekomi oyo eza wenza kale Château Rouge, côté Mimi. Gisèle Kunda, la tombe à moi, biloko nde na Château. ozo comprendre Tukende hôpital lava. Tourne na l'hôpital. Nini yango? Ezanga mwasi na yo. Mwasi na ye. Ebo elinga livema elinga livema elinga Toke, eh, Oyo nanga na okona nzambe na ngai. elinga Lava. Elinga libema. simba ye simba ye simba ye simba ye simba ye Ah, nasimba, nga te nasimba. Papa, Nani bokilo? bazosala recrutement ya soda wa bazosala recrutement ya soda mpona FARDC Nazikida na weza zikida. Na monoko kote mère ato ateka. naokende beni naokende beni Eza akota naokende bati. beni naokende beni oka munduka biso beti konza konza Loba likambo nini toyei koswala bapapa toki biso tozonga. Likambo nini? Babidibidi. yo yo okoka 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 ona munduki mutelo bana okoka okoka yo yo okoka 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 kebo elinga livema elinga livema Sanglier, masculin, sanglier. Eh, eh, eh. Tata so akomi neti maladi oyo mama nayebi te ebanda nakomaîtrise. Sanglier, masculin, sanglier, masculin. Kebo elinga libema. elinga livema. Bayenga kuna papa. Elinga. Yalava kebo elinga libema. Awa boye papa limbokile setesetaka ekusa malembe. Papa tuye mpona koyeba mwana. Nyonso boyeli papa. Nzambe ambara samba aza kolakisa ngai. Limba tata. Oyo nyonso bino boyeli eloko ya kobomba eza te. Awa ezalaka polele polele. Kasi loba. Papa, bokota mpa na nga condition ezalaka te. Tokei. Kasi makelele te. Yalava kebo elinga libema. Elinga libebe. Yalava kebo elinga Papa. libema. 25 camarade de Congo. Allez, take. 25 mbefu na maladi oyo. Yalava. 25 mbefu. Yalava ke. Papa awa lobiko ezali. Oyo nyonso bino boyeli bozala nde pi. Ngai moko nayebi oyo nayeli. Kasi Yo yewa. ya yambo nabimisa nyonso bino boyeli. Esengeli natia nzengo ya bakoko. So biso Po kebo. bakoko balakisa. Na bangu totenga Yo nyonso dike. bino boyeli awa. Dike te biso nde bobati. Mama, keba sukumaki dionga. Keba okokoma moseleke te mama. Epai papa kimbongila awa tiaki ezalaka te. Keba okokoma lipekapeka mama. Komisaka nsoti lipekapeka za deja na bima naye. Ileni engangelele. Ileni engangelele. Ileni engangelele. Isale komikobeba mama lele. Aileni mambo mazobela yaya. Mambo mazobela baya ndabe ndabika. Mamelele ndabika. Mamelele. Ndabika. Isale komikobeba mama lele. Ndabika. Aileni pia pia betu twenda. Ole. Ni pia pia nganga twenda. Ole. Aileni pia pia betu twenda. Ole. Aileni ngange. Ole. Stop. Papa, papa. Nzambe bakoko alakisi ngai. Nazomona mwana oyo aza na avenir ya molai. Et puis azali mwana poto avandaka awa te. Avandaka awa te. Soki eza bongo bula makonzu beta maboko papa. Nazomona mwana aza mwana. Aza mwana poto avandaka awa te. Avandaka awa te. Soki eza bongo bula makonzu beta maboko. Tobuli makonzo papa. Merci. Toyemba nzembo na biso. Nzambe bakoko azolakisa ngai. Yango batete na ngai Mwana. Ngabe na tia bongo. Mama keba, itakulemba nitu mwana keba. Keba yeka biprofile yeka mambo makatukatu. Uza na temple ya Mbuta Kimbongi. Nzambe bakoko azolakisa ngai papa. Mwana abotamaka kote mibale. Mwana abotamaka kota mama na kota tata. Nakosi. Kasi papa, pasi oyo nyonso mwana azali komona ezali faute ya tata. Ezali faute ya tata oyo aboti mwana oyo. Azali cause ya nyonso ya pasi mwana azali komona. Papa, nyonso nazomona na kitalatala. Naza komona na kitata mwana keba sufua besu. Ntango tata oyo awuti na mikili ya poto ayaki na mwasi na ye. Biloko nyonso oyo tata ayaki nango ekabani na injustice. Misusu bazwi, misusu bazwi te. Nde ebandela pasi mwana azomona. Nakosi papa. Soki eza bongo bula makonzu, beta maboko. Beta maboko. Papa, Nzambe akoko azolakisa. Tanti azali nani na ye? Oncle na biso. Eh, ayebi pe Azali ndeko mwasi na ngai. Azali beau frère na yo. Eske na nzoto ya mwana oyo soki soki mwana oyo aye na mbongo to aye na biloko tanti aza na droit kozwa te. Aza na droit na ye. Papa plato pastakisi makambo yango wana bongala meso eh. Place makambo ebebeli papa yango wana. Kokabwana yo bokabwanaki na tantia. Kokabwana mwana oyo na kombo ya lava. Na tantia. Kokendela tantia akendaki na motema kifiamfiti. Mbundu ikangama motema ikangama. Tantia wana noko ya lava asala ebele na nzoto ya mwana oyo. Asala ebele ezala nsonkanda oyo mwana oyo atanga lelo akende na mikili ya poto. Yo oyebi kobuta kasi oyebi ya kotangisa te. Soki mwana oyo akomi lelo ndenge akomi mpo na tantia nde akomisaki ye moto. Mpo na nini soki mwana aye na mbongo aye na biloko tantia abenefisaka eloko te? Plai mabe ewuti yango wana papa. Aza liboma na motu na ye. Plai mabe ewuti yango wana. Papa, oza na eloko kosala te. Ayebi nga te. Tantia aleki yo na mayele ya butu mpe ya moi. Nabindiki kipelo. Nafiniki kipelo papa elakisi nga kimbokela na silisi. Mpo mwana oyo lava azwa lobiko. Papa, esengeli bokende koluka tanti. Bobanda kosolola. Bobongisa. Bobamba mpe ezalaki kotanga. Etanga. Soki boyokani na tanti, soki esengeli ke ngai mbuta kimbongila, nasalisa mwana na bokoko abika, nakosalisa ye. Kasi ya yambo bobanda epai ya tanti. Ya nsenge ya ditatelele, ya nsenge ya ditatelele. Mwana Mambo, landa YouTube télévision. Non. Wapi? Aza wapi? Nalobi tata na yo aza wapi? Papa Leki, bonjour. Natuni tata na yo aza wapi? Tala, omoni nga kindoki ko? Nga nabangaka ndoki te. Yoki yango, je perds pas les sorciers. Yoki yango. Papa nakende akende epai ya nganga, akende kobebisa mwana oyo nga nabuti, lava ye wana komi kizengi, lava bebi, tuuti ti epai ya nganga, nganga Papa oyo ngai nde moto akopanga. Biso bato touti panga. Tika makambo famille yango oyo buibui. Yo, zoba oyo ngulu. Oyo kobebisa lava. Nani obiangi ngulu? Na poto asunga yo. Otangisi ye mwana na nini? Nakombela yo, nakombela yo, nakombela yo. Yo wana okibangaka okende kobebisa Tata ndoki baswana ne boye te boswani na Papa Leki, eh? Papa Leki. Tete tosoni ezali te leva eza koyeba kupe ekatana katana noku ngai mbongo eza te ya kalasi mbongo ezali te ngai nazobebisa mbongo na ngai napesi lava yo motu bebisa lava Tata ndoki lava motu baswana abouge ne ye boye te tata na oyebi yo. Boswane na bapese bi. eza nde maluba oyoki Tata ndoki Oyibaka ngai yango wana pe nzambe asaleli ebete pena gentil. akula nani Eh, nalikila ndoki Anka pena jamais omoni pena te jaune 14 14. Nani? Na frase biblique yo. Jeunesse Apocalypse éveillée. Apocalypse Anka moni yo. Apocalypse 22 23. Kasi onkomoni yo omoni Deutéronome 28 onkomoni yo onkomoni yo Malachie 3 azoloba ba verset biblique makambo wana soki normal te nga na yo oyo akoli ngai ndoki nga mpe nakolakisa ye nga naopesa yo faute bana na yo moko ana ndako hmm? basali boyeyaka bana ndeko na ngai na bisunga kevin baben nzambe akopambola soki osungi mwana na yo moko nzambe akopambola olingi okende kosunga lelo ndoki tobesenga lava okozongisa lava ndenge asalaki papa papa le tala mbongo na ngai ekoti na nzedu ya lava zongisa papa le efeze 5 elobi nini otanga na bible te yoyebi nzambe te kindoki bino famille nakoma nzambe na mokolo oyebi te yo mpe deutéronome boti kosakana na likambo nini yango boti kosakana na nzambe na mongo amenga mpe bosakana bato te eza makambo ya famille na bino eza makambo ya famille na buibui biso toza bana biso toza bana omoni nde bolobi ke lava ye wana akomi soki liboma soki azonga poto sikoyo ta ileki mwa azonga poto eza te mpo na ndoki oyo ebebisanga mwana olingi lobi lobi ezaka na mosika Ephésiens 3 7 obandi na 9 obandi na 7 okende yango te na 10 Deutéronome oyoki yo mpenza tala zuba oyo mama mpona ngai tokenda ata awa naseka lemba bernice pa mardoche kashala tomema ye lava lava koyoka bien pasteur wana aza na nguya aza awa eza eglise tozokende na lemba terminus pa pasteur mardoche kashala responsable tokende na ye nzela moko tozokende biso nyonso tala josue josue 9 à 15 oyo alinga loba mpe tala malatation oyo ndoki tosabani na bafelise toyoka soni te tosolani na bafelise oza ndoki Malachi, Malachi, 3 10 ou bien 10 okiti tina. Okiti tina. Yo épisode 21 okiti ti. Oyebi yango. Oyebi yango. Maman de pisson. Papa yoka. Oh bon solo eza ba aventure. Eza ba aventure. Tukela nzela moko. Tukela nzela moko. Oui papa, nga nayeba te ke nani lava ya nayeba mpe te ke lava bela. Lokola ekombo soki nayebaki yango me ndako ya nganga na boki yango te. kuna nini te nganga abakisaka maladi akosaka oyo apesaka solution eza tata oyo amonanaka te azala na likolo na likolo ya mapata eh, nzambe oui papa e tokende ah, papa oki salisa bana.